Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Vraiment tozali koloba yango tango nyonso tu bandeko, il faut toyeba kopesa respect na ba musiciens na biso et surtout na ba femmes musiciennes lokola mama Tshala Muana. Bato oyo basali ba carrière ya mboka na, na kati na musique na biso, batomboli bendele ya musique na biso. Bandeko, mama Tshala Muana biso nyonso toyebi parcours na ye, toyebi bapasi nini mama wana amona. Mama wana anyokwami, mama wana abundi alite lelo mpo akoma na position oyo azali na yango lelo. Ndeko, ebongo yo ya nini lelo koya ke po obanda kofinga mama Tshala Muana, olobaka n'importe quoi. Est-ce que otalaki na mokanda ya Nzambe to Biblia ou bien na testament moko Nzambe atindi alobaka ete mama Tshala Muana ti ndenge akosala carrière na ye na ndenge akosila etoile na ye ekopela te, akozala kaka moto ya pasi. Soki omoni ete etoile na ye epeli, bino bolekaka liboso ya ba camera po bofingaka ye. Bakoma yango wapi? Lelo bato nyonso bakomi kaka ke ah, soki mama Tshala Muana ou bien atamboli na motuka ya kitoko, ah, Kabila, Joseph Kabila moto apesi ye, ah, famille présidentielle moto epesi ye. Mais bandeko, ebongo mosala na ye oyo asalaka ekoki kotinda te kasomba voiture ya kitoko? Ekoki kotinda te azala na position ya bien? Lelo ezali kokamwisa ba Congolais mosusu sans manière, bazali koloba ke ah, soki mama Tshala Muana bomoni ndenge akomi ba, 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 ba beauté ndenge wana po ete eh, nani famille ya Kabila, donc famille présidentielle nde moto esimbi ye yango wana. Ah, ba Congolais toza na bapoto, toyebaka makambo mosusu ndenge tokoki koloba. Mama Tshala Muana azali mwasi, est-ce que na ba moyen oyo mama Tshala Muana aza nango akoki kobongisa poso na ye ya nzoto te? Akoki kokende pa ba esthéticienne te po ete asala, abasala ye ba massage moko oyo ke agarde kaka po na ye kitoko? Alors yango na ba discussion mosusu oyo biso tozali kosala ezali na ntina te. Tala bandeko, tolobaka yango ntango nyonso, soki oyaki awa na poto, oyaki koluka vie, omoni ke vie ekoki te, ozo kokoka te, mundele apesi biso ba chance ebele na ndenge ete tokoki, okoki kokende oluki ba cours moko osali, lobi lobi ba cours wana okoki kozwa mwa certificat na yo, ozwi mosala moko ya bien mpe obandi koganye vie. Mais soki yo otikali kaka kotala kaka vie ya mama Tshala Muana, mama Tshala Muana asala boye, mama Tshala Muana koyaka na internet kokomaka chachacha mama Tshala Muana bobo, mais ozoyeba te ke oza komizongisa kaka nsima sans ke omiyeba. Mama Tshala Muana asa asali vie na ye, mama Tshala Muana asa asali parcours na makambo oyo oyo ya minene na kati ya mboka. Lelo ata mama Tshala Muana akufi lelo, atiki histoire, mais yo sikoyo otiki nini? Otiki kaka moto akoya kokomaka ba makambo mpona kolobaka ya mama Tshala Muana boye boye, otikali kaka moto ya ba internet ya koyaka kofingaka ba musiciens congolais. Il faut kotalaka motu, il faut esala ndeko. Ntango yo oza koya liboso ya kamera kofingaka mama Tshala Muana, koloba n'importe quoi, mais mama Tshala Muana ndenge azali wana, mama Tshala Muana ayebi ata yo te. Mama Tshala Muana azosala vie na ye mpe na minute oyo mokili deja eyebi mama Tshala Muana, mpo mama Tshala Muana asasali kombo. Mais yo oye ana poto, otikali kaka na système ya kolobaka lobaka makambo ezanga ntina, kobotaka botaka kaka bamasolo ya lokuta mpona koloba n'importe quoi. Yango wana tozali koyebisa mpe na Werrason de la Forêt, accident oyo yo okutani na yango, soki ozali mpenza de la forêt, roi de la forêt, eke ndenge olobaka ete yo ozali roi de la forêt, mokonzi ya banyama, tika kolelaka lekelaka oh non, nakutana na ba diaspora congolaise tosolola te. Okosolola na bango nini? Mpo yebaka ete Werrason eloko oza kosala erreur, mpo ntango yo bokovanda bosololi, yebaka ete suka na yango bango bakoimpose yo kaka likambo oyo ekozala impossible, oyo okoki kosala te. Alors eloko nini yo okosolola na bango? Bozalaki yo na Papa Wemba, baboyi bino bobeta. Est-ce que omoni Papa Wemba leli leli mpo aloba ete ah non, non, Papa Wemba avandi kimia? Mais yo mpe vanda kimia. Mpo na nini olingi okwesa lisusu médaille ya ba musiciens congolais likolo ya mwa bana bato oyo lelo bakomi kosambwisa bino mpona koloba ete soki bino bokomi boye ezali mpo na bango? Ke ba vie na bino ebongi mpo na bango, mais alors ntango baza kotala bango moko, bato yango bavandi na bapoto baza koloba ete bango nde babongisi ba vie na bino, bango moko kutu ba vie awa na kati ya poto mobulu ebongaka. Ndeko, ntango yo oza kobeta tolo, oza koloba ete ngai nde nasala mpo na mutu boye, tala ndenge abonga. Mais bato wana, mpo yo oza kobetela bango lisolo, bamona mpe ke yo moko mpe na vie na yo bonga. Mais yo ozolobaka etala ngai nasala mutu wana bonga, mais ntango bakotala epa na yo boye, ndako, appartement kutu manœuvre, esika ovandaka bakatela yo kutu courant, mai kutu ya malonga, mai ya moto ezalaka te. Ozomona te, oza komiyokisa soni sans ke omiyeba. Lelo mutu nyonso tu na kati ya poto akomi ne kaka gang. Mutu nyonso to alingi alakisa ke ye nde ayebi mingi. Yango wana tolobi ke ndenge mama Rosalie alobaki de la forêt, Werrason, Werrason de la forêt, tosengi na yo, zwa exemple ya mama Tiala Mwana mwasi. Ye kutu mwasi azwaki baproblème neti yo, mais totikali komona te esika mama Tiala mwana ye azoleka na liboso ya kamera mpona koloba ete ah, nalingi fo toyoka na atie elongi ya mawa te. Zonga na Congo, kende continue mosala na yo, bakati yo maboko na makolo te. Mais yo lelo soki obandi koloba n'importe quoi, kobondelaka bakuluna oyo liboso ya kamera, kaka lobilobi okomona bakozwa baimage na yo wana, basaleli yango bareportage mpe babongoli bamaloba mosusu oyo olobaki. Mpo na nini kolelalela? JB Mpiana ayaki awa, basali ye kaka ndenge moko. JB Mpiana azongaki na Kinshasa. Est-ce tomonaki JB Mpiana esika ah, na mbona asengi na badiaspora baya tosolola bani te? Werrason, eloko tokoyebisa yo ezala ata ndenge ozoloba ete mpiku ya bato eza na Congo baliaka nsima na yo, oui, toyebi sikoyo situation oyo ndenge ekomi na terrain a na poto, ndenge mopepe oyo ezali ya na poto. Werrason, il faut koyeba yango ete ata osali badébat, ata balobi yo ndenge nini, mopepe oyo ndenge eza nanu boye, eza nango na ntina te ya koloba ete ah non, baoya tosolola. Mpo ntango mosusu okanisa ye batikela ata concert moko bede concert obeta te, eloko moko ekosalama te. Oyo nyonso baza kosala eza bastratégie mpo basambwisa yo malamu. Zwa bamusicien, bozonga Congo. Tala même okomi ete esika ozosala banini ba ozosala baalbum na yo na studio, bakomi kokende même komenacer yo. Alors soki moyen ezali te, ose replier ata na Afrique du Sud, okokende okoti studio. Mais kolinga te ke obanda kobina le même lokolo na bato oyo, mpo lobilobi bango bato bakosambwisa yo. Lobilobi okomona biloko oyo oza koloba, bakobanda kozwa yango, batietie yango na bainternet, bainterpréter yango ndenge mosusu. Mi tala, Werrason de la forêt, tokoyebisa yo boye: soki oyebi te, carrière ya vedette bakoki kosilisa yango kaka na ba omoni kaka ndenge biso toza kopesa bamessage boye, média, kaka ndenge tozolobaloba boye, carrière ya mutu mpe koki kosila soki osali attention te. Alors yo, ntango oza kosalaka baimage, baza koya kofilmer yo, oza kolobaka bon, bana poto boye boye boye, après ntango bakoya kosala bareportage, bakoki kosisa yo mpe carrière. Toza koloba yango ntango nyonso, mais toza kokamwa na bafacebook baza kokomaka ah, Werrason abondeli, alobi ete ah, bana poto bakutana. Mais ndeko Werrason, soki obeti ata concert moko te, obi mibale te na poto, toza koloba yango ntango nyonso, bakati yo maboko te, bakati yo makolo te. Mama Tiala mwana akutanaki na baproblème awa ya makasi mpe koleka, mais arepliaki na mboka. Yango te nde etindi ke carrière ya mama Tiala mwana esila ou bien atika carrière na ye? Aza kocontinuer mpe aza kose retrouver. Mais tika bamakambo oza koya liboso ya kamera, oza kolelalela. Tosi tolobaki yango, ezali bien te, ezali bien te. Oza kosopa boule yo mpenza. Moto lokola yo Werrason, bazwa mpe moto lokola mpenza nani, Boketshu Premier, batia yo mpe Boketshu Premier. Lelo akomi koloba, akomi mpe kofungola monoko na nkombo likolo, kofungola monoko mpona koloba n'importe quoi na nkombo na yo Werrason. Est ce que Boketshu Premier mpenza aza na niveau na yo? Kaka na bamiziki oyo ye asalaka ya mbunda ya saleté oyo, oyo mongongo kutu on dirait ligorodo, ligorodo aza kuna na se ya rivière aza koganga. Est ce que nani ye Boketshu Premier mpenza akokani na yo Werrason? Alors pourquoi olingi yo mikitisa ntina niveau ya boye? Zwa bamusicien na yo, zonga Congo. Oza na population ebele na Congo, bakozala toujours nsima na yo, bakotika yo te. Mbongo ya poto ezali suka ya vie na yo te. Ata obeti te, problème eza te, zonga na Congo. Mais tosengi na bandeko oyo bazali kofinga mama Tshala Mwana batika kofinga mama Tshala Mwana pour rien. Mama Tshala Mwana asali carrière kasi na vie na ye. Pe mama Tshala Mwana amoni mpasi, amati ba ngomba, akatisi ba rivière, amoni ba pasi. Lelo soki aza ko se retrouver, eza lifuta ya carrière na ye na oyo ye asali. Mais ndeko, tango yo oza koya kofinga mama Tshala Mwana, ezali mawa. Mokolo moko te mama Tshala Mwana aya ko deranger vie na yo pona koloba ete ndeko pesa nga autant ou bien sala boye sala boye sala boye non. Mama Tshala Mwana azali moto oyo azali kosala carrière na ye, azali kosala miziki na ye. Tango azali kosala miziki na ye, kolinga te ke obanda koloba n'importe quoi, kofinga, koloba makambo ya lokuta te. Nzambe mpe akoki ko punir yo, yango nde oza komona ete oza kotikala na poto awa, makambo ya malonga eza te, baza oza kokoka vie te, ale kanda wana soki okomisi yango, okomi kokangela yango, okomi kobwakela yango Joseph Kabila. Non, est-ce que Joseph Kabila nde moto ayebisaki yo oya koluka vie na poto? Soki oza ko se retrouver te, ndeko, zonga na Congo, misala okoki koluka na yo mwa ba misala na yo, obeta na yo, oza kozwa mwa ba mike mike. Tango tozalaka na Congo biso tout tobanda kokanisa ete mbongo nde ya ebele esopanaka awa na poto ke ba nzete ezali okoki kokende oza kobuka ba mbongo mais lelo tokomi na ba poto toyei komona ete poto nzoka nde ezali esika moko mpenza mbongo ezali mwa ndoki nawa awa eza te ke ndenge ezalaka na kin ozoloba na mutu ke ah kabela nga ntango mosusu eh, 5000 francs omona mpe moto akoti loboko na poche apesi yo 5000 francs mais awa ba jeu wana ezalaka te awa ndenge balobaka mondo kinawa kende mosala kende kayu beta kayu kende koluka yango namoni ba mobutiste mingi bazo kokoka misala te bakomi nde koluka makambo ya ba rebellion kosala ba radio mpona koluka ndenge nini ya kobenda bambongo ya ba congolais ezali pasi mpe mawa bandeko ezali pasi.